Congo France. Merci très cher téléspectateur. On a vraiment vraiment beza et belé. Il y a que l'émission a besoin à www.congofrance.com. Là vraiment je vois mon boss. Je souhaite Didi Dipumba, je vois encore notre manager monsieur Junior Bookson Bukasa. En père Babi Mobala à Pembe to côté 2016. Ah, ton côté 2016, merci beaucoup. Na ba fan na nganyo so bozora ton. Ya robenga grosse moule. Ah, na ebite to kende kana watize to ndenge zalara mingi mingi nde to beta ma solo. Et ça la vraiment vrai bien. Et au première émission na nga ya 2016, invité na nga ma pipo yeyo. Ah, ma pipo yeyo vraiment to zani na plateau. Mingi mingi nde to beta ma solo. Tant to ko beta ma solo et ko ça la vraiment vrai bien. To beta ma solo kande grosse moule a lobara. Ah, bino nde tembe mikolo bolinga bolingate na ko mema binonde na système ya what is the to za vraiment première émission na nga ya janvier 2016 hein, année 2016 babi to ko kota na ba maya sika ba innovation sika et ça la ka vraiment vraiment vrai bien là vraiment je vois en tous pepele ya mbetolo ma meilleure vœu na yo motema ya bato ya mama Emeline Zemba 13e apôtre ba juapi apo bangonde tembe merci beaucoup mama Emeline Zemba bi grosse moule 2016 yo ngamoro nazo latisa na nga yo 2016 à Biéman, on a dit que merci à toi, maman Méline Zemba. 13 ans, ma porte, mon tour, à tous, Pépélé et Mbetolo. Quant à moi, déjà, je dis bonjour, artiste. Bonjour, bonjour, bonjour. Merci beaucoup, ma pipo. Moi, un mois, na yo. Problème est que tous autres travaillent 40 ans à l'obara. Grosse moule, Congo France travaille à ka. Pour binon de teme mouli, ou est souvent à plateau. Te, bon, comprends vraiment, dans un an, ma pipo yo na plateau, nanga, na ébite même, ma pipo moi, un mois, na batounio so bazo, soit un colon d'émission, na bisou en Congo France. Bonjour, bonjour. Bonsoir Paris. Ça veut dire que pas m'énerve, na pas fan nanga, parce que, oui, c'est émission, hein. 2016. Ou tout ça, vous comprenez, ça veut dire que j'étais. Mais ça, on a l'an 2016, il faut aller là-bas au système. Ou on a la télécommande. 2016, what is the to? What is the to? Tu as dit déjà dans ma pipe. Première émission en 2016, ma pipe, on a habité Babi ba innovation, c'est comme ma pipe. Émission, c'est trop cher. Non, ça, on a la télécommande. Na télécommandé basson, vous comprenez? Parce que Mikolo na osu ki sa animateur ba mobenga nga DJ. Na sali bango, l'an 2016 ba mona ke na o mixé na boaka. Lelo na eli okaka mo système mobi mais bo mona be miso na osala. Na ndo mixé na boaka. JT Suka. Moni ke lelo na ba chaleur mususu wa. Yo mo na eto biso ke mo ya makasi. Venant à tous peuples à Mbetolo, merci beaucoup. Notez moi, maman Emeline Zemba, 13e apôtre. Maman Likelemba, Souka. Mikolo Ezaka, Souka. Eleki, Souka. Bon. Naye li bangolo omo ou asika. Sokola, Matakouen. Ma pipo, na ebite. Nzembo no bimise li biso. Sokola, Matakouen. Na ebite soki si. Ah, mais titre nango Sokola, Matakouen, n'est-ce pas? Si ko yo to ebite na ba fan nyoso bazozo ton vraiment ya ko lande mission na biso na Congo France na ebite signification ya Sokola Matakouen wana elin ko laksanine. Il faut éclaircir ba tunyo so vraiment bazo raton na bango ya ko lande mission na biso na Congo France. Eza bolo sika yo pino yo kyangote. Na pisi uka titre. Nana sina yo kyangu mwa muke ma pipa sakani na wa. Eh, nana sakani te na pisi yo ka titre. Et qui signifie ni? Sokola Matakouen. Ozo la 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 pour na nini? Na be église, ou kouki kozwa libala, ou comprend na boîte, na baba, na bekala, ou kouki kozwa libala. Oza ki to koza na tibelez, oza na fumamboela, ouais, oza na lifwendende, oza na nyonso me. Ozo tout la pour na nini? Sokola Matakouen, ozo transport, okende ko luka vi. Eh, boro mweza bongo. Ok, merci beaucoup. Mon artiste est devant la caméra. Bon, à bosse, mais bon, à dentifice, c'est quand des gosses mouillent en branassin et la kangi va fuir tout. Avant, bah, les kefos bassin en rentrer la keba, so bassin à boro les kate, pour micro, n'a aucun abino tout. Na système, y'a what is de tout. Bon, à bosse, mais bon, à dentifice.
binonde tembe na bité ma pipo non zono mikona ngana tikelo ba fa no déjà na bigena ba palé ah na zozo mikona ngana zo pesa yo o sakano ki na bango na what is the topo na bike anza mbaba mama malolo lorise la congoli ya babi diezo la london pe acp la lorise ne zaranani lorise la congoli lorise la congoli mais ngana bo ke trop mais na senti yete ou comprendre nga funa sartaka Doris grosse moulure la leli ah mama vas-y wapi pour mambwela vas-y wapi aya na éviter ça na suka ya miso bo ressentir tibele swana mafumwa mela nyoso nyoso na grosse moulure za ngo do bola la kutu na éviter na zo toujours micro na na zo tiki la artiste na biso anebi ke na ba parler boza déjà ya recepela ma pipo ke na biso ka na what is de to et puis ton to zonga to continuer to beta ma solo ka ndenge zalara yambirie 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 Yango. Préféré toi que Nabiso na what is the total tele man Nabiso. Sokolama ta quoi. Baroyi Badoris. Ah mama te ma pipo. Ah mama, what is the total yo to royoka mutute na 2016. Mais ma pipo que Nabiso na bibi nanda ku baza déjà au CP là ba fan na yo. Ah ba mama Emeline Zemba déjà ta wa ko mona grosse mouli na ma pipo na plateau mote ma tous pepele ya mbetolo. Aza déjà au CP là ma pipo CP ça ma mère Emeline Zemba mote ma tous pepele. Emeline Zemba libanga na bango eza ya sir na boru ya sikuyu. Pour touti na ba imene. Na beti imene suba twa lobite ma pipo embaka na baki Congo banini nesa libona lifuandene na ngoye mbana balangi tu français lingala anglais o kompo mino kwa ba nigérian portugais ba tutu balingo ko se retrouver mais poditer la mona na guité na proposer bango susu sokola matagoin o comprendre parce que moni imene ezaba nzembonanga o batu batinde la kanga Batu bafula ganga balingaka mapipo azala na milieu waza yango na sala ki imene nalar nanga moku sko boro na lingi vemake lokwa fe nanga tous pepe na mbeto alobite mapipo ngona luki lo grande partie pou boro za boro na yi mapipo ebi ke present dans la lipe Roland de Miso na ebite to beta ma dans la li o mapipo ça veut dire que soit solo li Abimane na boro po boro ebeta musique po boro yo nganzambe ma pipo menga na zo préférer to télé ma bisu stoke na bona what is de to ma pipo balobi 2016 s'il te plaît ma pipo plateau eza yanga respect mwa ndambo na plateau muninga e rosala nga vraiment vrai bien eza plateau na nga na 5 yo to télé ma yo meza chez bisu ou comprend tant na lo bato vanda na to solola ou comprend na boaka tro ou comprend Mapipo ebi ke ba fan na yo ba sepela kaso mapipo atelemi mapipo oningana suke ningana ba seretuvaka mapipo esko ko sepela ba fan nonyo so ba li banda mboko ba olande mission na biso ba za li banda mboko fo ba comprendre le lo temperature eza bien te ozo comprendre pour le logo simuli so sakani to kati mission pour le lo nazana ba temperature mususu eza na animateur moka tumbola ki ngali susu o comprendre so ngo moni mikolo nazo ya complet so moni ke nana PC o comprendre s'il te plaît On a habité sur Rosanne, on a une image vraiment kawatisée. On a un PC, vous comprenez? Vous comprenez? On a un singa, un nini. Pour moi, on a un kanda, un son. Dans une autre cour, il y a un DJ. On a un DJ. Ce que je veux dire, non mixé, non boaka. Vous comprenez? C'est une platine, non boaka. Mais, il y a un misou, on y aurait. Et ça va vitesse, il y a l'an 2016, on a un peu de changer. Non mixé, non boaka, vous comprenez, vous sentez, non bongi, ça son. En plus, mi kolonga mona komo beta souba beat. Vous comprenez? Bazu wapi? Ah mama, bazu wapi, binon de tembe. Eh Doris, oye ça c'est trop cher. Et oye ça, zaza star, mutatinda kiyango. Mama Afrika, je te sali. Na changona kuna likolo po yko kweya wabadini miziki. Vous comprenez? Muna timbara toujours na deuxième et pour marambo. So tindelinga eloko. So na sale mission na koloba vema ke yom to tindelinga ngo. Eloko la single oyo eza eza Veropint ou comprendre les Victoria
nakati vema ya Londres yemutatinde lenga kama babor parce que batutu batinde babor mikolo yo il faut na singa kabango merci na mission parce que batu balobi mapipa babora batuté mais nana batu na boraka nana batu ba gloria mantoni bazongi suna connexion mikolo na zongi sibango u comprendre Rita Kimanga u comprendre bazo sala pe mama ngamba misiki venanga roskam kava venanga roskam kava na kulila tru à part venant à Ruskamka, va venant à Tatibola, ça veut dire Nakati à Canada, venant à Tseka Versace, vous comprenez Nakati à Belgique, vous comprenez venant à Stone, vous comprenez Nabouaka Kaoti. Nabouzanité, venant à Claudine Goto, ça veut dire que si on a la Tijinio, au moins à Jinio, on a dit, vous comprenez ça, venant à Yi. Okay, merci beaucoup ma pipo na ebité. Sokola matana coin wana to zelango kanto ozoluka ba sponsor. Sokola madagwa ça veut dire que zanango elo mo boye. Nazana nga presete, nga nazaka presete mais nazaka pri. Ezalokula lifondende. Lifondende bandi fondana ngoka na studio bongo. Depuis na landa on a studio to sala no emission to zela ti fondende to zela ti fondende to mona ti fondende te lelo na ye to komo yo ka lisusu o so rola mata kwa na evite ma people o me mabiso wapi jusque là to zo comprendre ma people te gros mouli o moni musique o to betu yo ba to aso valer na ngoma kasi e sa ba to libanda biso mo na RD sa comment ignorant César moi trou. Vous comprenez, mais batwa libanda soba moni ma pipa petit comme yo mo senti mage mikile ningani vous comprenez batwa mo ko benga ma pipo banini manini manini c'est bon mais c'est nga faut ko soutenir en autre au moins totali ba ba ya na biso mususu ba jeune talent na biso mususu ba artiste mususu wa za libanda e bamboka sous totali mzu tot na pesa ka exemple mzu ya Arafat Arafat na Côte d'Ivoire kuna. Ou senti que Azaya yo azo bunda makasi azo représenter Côte d'Ivoire na bamboka na biso eza ba maclitonge banini metato otala na ba hit ya international emso moni Arafat e chukanda ah pourquoi ba bimisi yo ba vena biso ba monseigneur d'Angwe baza sotali yo ndinga zo bwaka emulu la monseigneur d'Angwe mais azwi ka mo incarnation mo bwa chi ka mo français mo bwe wana ou senti ba tutu. So tali ba via ya wana ma wa plein. Vous comprenez? Dégâts, scandale. Mais so tali ba via ba ya musu ba osala ba musique ngo na RDC. Ko msu ko leka ko tu ba ya na bazana ba Côte d'Ivoire wana. Vous comprenez? Ou mieux. Ba vi na bango za ka mo zo tapa tapa tapa. Pourquoi? Parce que soutien ezati na musique to ko sala. Loko la nga na minute on emisa ki bango. Na sa sous animateur ti ba komo benga nga carte pilar na komo beta afrobeat omoni so kula matakwe oyuko ndizo beta ti oyuki so na ngoti na ebite ah ba fan no vraiment ba zo rata en Hollande na ba za la calme mais pe ba continuer ka ko soutenir ngai mutu aleki nga na makambo na ko salo ya zati pona bandi ango leloti surtout lobby to bando konté ba ajo na banda ba musique na carrière na nga ya musique carrière ngeza longa des ampamba. Bande la mandiba makambo carrière en anglais a 2 ans à pamba au mukili comme découvrir que ma pipo za ma pipo moko boza la kana mboka RDC vous comprendre on a comme beta ba festival kidi vous comprendre comme beta partout même ça qui bangona za limitété di dombala yebi na kata ba na makati vema ya betazini vous comprendre ba yo comme ma pipo Merci beaucoup ma pipo madame Matonda osana ti belez mama osana nyoso ou comprendre sokola kaka mata coin ukuki kozwa libala na coin kaka wana Souka. OK, merci beaucoup. Ah merci beaucoup vraiment pour continuer à consulter Arabiso et ça l'Arabiso vraiment vraiment vrai bien. Ah n'est-ce pas David Olito Babi Motona Nzambe, Babi Eric Mendes, ah David Olito Motomo bien. Hein Eric Mendes Babi Motona Nzambe ke Babi Diezo la London. Ah nazong si mi ko pe invité nanga. OK, na biso na on a what is the to Eric Mendes Motona Nzamba sepela. Mi ghetto. Yeah. Doris, yo zo luka kaka na telemaka. Zelana sepelisa yo.
Yambiri, Yango, Yambiri, tous peuple yambetelo. Mame Minitemba, Yango, Mama Ligue Lemba, Mama Yabane Bele, Yango. Sokolama Tankwe, Ozo Luka Libana. Sokolama Tankwe. Yango, Dorise, Gosse Moulire. Ozana Nyoso Mama, Ozane Logo Legi Diama. Yambiri, Tchobo Mabago Iba, JP Bwania, les grands gérants, JP Kambu, Yambo, Yambiri, s'il te plaît, Doris, Yango, son, nakit sa micro. Sokolama tankwe, na bengizi libalezali, na babuati libalezali, na yekala, libalezali, oza kitoko mama, ozola la pona nini. Sokolama tankwe, hey, Dorise Kayembe. Glose Mourile, Ozana Nyoso Mama, Ozana Tibeleze, Ozana Nyoso Mama, Ozana Tibeleze, Ozana Yamado. Hey, Toka, Sokoloma Tankwe, JP Bwania, tous pepele yambetelo. Ah, Mame Milinzemba, Boro Eza Bango, Doris, Bago Yibana Bango. Et le gonane bimite bago yibana bango. Dorise Kayembe. Sokolama Tankwe. Hey! Otafuni nga. Ofibi nga. Simon Bwakisinga. Salende tozo loko ta papier. Pona monangwe. Dorise! Toke! Salende tozo loko ta papier. Dorise! Eh! Gosse Moulire! Fais-moi plaisir, s'il te plaît. Salende tozo loko ta papier. Pona monangwe, Natalangwe, Yambiri, oh, merci beaucoup. Tous m'appelez en bâtelo. Lorata le Finzi. Ok. I miss you. Hello, baby. Tozo loko ta papier, pona monangwe, otafuni nga, ofibi nga, Simon Bwakisinga. Yambiri, Ozaliboma, ifo basali sokwe, Ozaliboma, ifo ba ede yo. Magu, magunza wize, nani tumba sukadi, Nani kuntumbila kwanga ama kwele. Magunza wize. Dorise Kayembe. Gosse Moulire. Ça c'est le bilo kwa l'an 2016. What is the toa? Muna artiste. Maramango yango na loba ki mikolo na ngo mema bango tout na système a what is the toa. Stratégie boye jamais basala, jamais zala. Rien que na Congo France par Gosse Moulire double revolver. Ah mama. Bazuwa pi bangonde tembe. En tout cas félicitations artiste na sentir ce rôle mata coin oyo na ebité lugela ngoka ba sponsor ba producteur na ebiki ko simba ponga mona plateau na sentir bilenge ya mapipo yeyo de retour à ce rôle mata coin na ebité mapipo toke na bilan na yo ya 2015 lokota kya nguti bono eh batu ba se bilan ko boka ya Doris laksana. Ma pipo, merci beaucoup. Vous comprenez, c'est ma pipo, yo. Ma pipo, toujours na plateau langa. Ayora ramutu te, ato peki siye. Ah, what is the talk ande wosala marambo? Moni, sorry na zao sale misona yo.
explication musu yaka parce que ukota kanakati ya ben ya artiste ya ngosi go vous comprenez otika ka vraiment artiste à s'inspirer à crier à hein omoni babiloko mususu na bua kiawa isaka babiloko muke bimina ngwa siko vous comprenez parce que faiza makazi merci beaucoup ça veut dire que c'est encore faut soutenir babiloko autre ça veut dire que I miss you a lot ban Angleterre et loko bo pisinga mikolo ils ont misiki ko buka nga minu ke ba artiste de to tant on reluka ba interprète crédit au kata Doris keba anglais ba british za ka misiki I miss you a lot baby o gumbone weza babi loko masala nga McDog ka kotisa ka ngai ça veut dire que McDog kiriti na kata Londres famille mobimba o comprendre na bosanité famille nangai weza na kata Belgique Falon Malero Yamadou profiter mbamo ba meilleur vue na bango hein bango tu omoni mutu mususu okobwa kaite mutali kaka asalela yo ya danse il faut boire kayé ou comprendre il faut boire kayé kaka parce que makambo asala esa musique ou comprendre esa na batu musu ba yeda kangai mais aboyi na boire kayé Nobite funa bwaka ukaka parce que oh sali ça veut dire que zaka bagasa nzamba nobite vous ont représenté déjà mutu munene na mboka na bizu yango tusaleli yo wana ngabi merci beaucoup ça veut dire que bana mikili batu otu babimali banda ya mboka na bizu u batala kabisu na internet ibuye merci beaucoup na ba chaîne otu ya ba chaîne tu ya ya YouTube u ba soutenir ngai bandombolino Noli Tambou, vous comprenez, Congo Mikili, ba vie de public, vous comprenez Congo France, Congo number one, Baza et Bele, si tu es tout soutenant, vous continuez toujours à soutenir pour être tout battre, vous comprendre, et le konini autosala, ça veut dire que vous avez talent et Bele, mais vous avez une opportunité. Il y a quand même quand même une mission. Ça veut dire que merci beaucoup. Merci beaucoup, Vema Dorisi. Kayembe Gloss Moulir. Osana Nyoso Mama. Osana Logo Legi Diama. Yambirie. Yango. Ok, merci beaucoup, Bafan tout. Yama Pipo Yeyo, David Olito Motomo, bien Eric Mendes Motonanzambe, Abi Lukela Biso, ma Pipo Bobe, ta Masoton, ton mona, ma Pipo, ton ma Pipo Pumbora, Souke Pumbora, ton Santa Rabacher, des poules et bimarana, habite ma Pipo, ton comme une abisso vraiment cochute pour tout clan, la émission abisso, ma Pipo bilan, oui, à 2015. Yo mon ressenti en haut, et Kendengeni bilan, oui, à 2015, Kitoku. Ça veut dire que moi, quand on a boire quelque bango borasika, il mène déjà. N'habitez pas sous site, n'habitez pas sous yango. Bosan déjà nango. Ça veut dire que batu bakota là, bas comprendre. N'aimez sous la qui Congo, mais Nathalie, dis n'aimez bien la qui Congo, batu belle par mot déclaré. T'es ma bibo, ça va congolais, t'es honnête. Faut n'aimez pas la lingala. N'habitez pas sous le boron, n'aimez pas sous la lingala. Mais n'essayez pas comme lingala, mais fait quoi, t'as comme anglais, vous comprenez. Bato ba soutenir ngai ba sotala ba bi ke fuba ba kisa mo momo ko anglais wana ba pum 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 so pum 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 ba bi lo mo ba anglais wana e sala ka bien ba lango tu bino bo yebi obino bo yoka ka libande ya mboka ça veut dire que na pesa ka toujours numéro nanga ngana sana nga kutu artiste o ezate ke pour mo bozo nga za passe ça veut dire que so contacter nga ka direct ko zungai so looking nga na WhatsApp ko mo nanga Facebook kutu ko lobate na Naza ça veut dire pour ce petit gars numéro de téléphone pour tout clan émission au ça non peut ma bête OK plus 243 80 bon linga qui est na biso na numéro na what is the to numéro na nga eza what is the to my people nini what is it the to de to wana ngle ni na musu wa ko luka what is the to ko luka ba interprète crédit ko kata to zara likolo pardon Mikolo venga na zwana nga bakungu na ngangle. Ça veut dire que na uluka ona dictionnaire. What is the to? E buka nga minu pardon. Ah mama babi what is the to? Na bola ngoka kana ndingi ya eh. Ça veut dire que malembe molo molo on va avancer toujours. OK, je remercie beaucoup tous mes fans qui me soutiennent 100%. Ça veut dire que ma pipo yeyo. Limaro nanga yezali 0 89
C'est 10 ans garanti. Non, a dit 15 yaya. Bloqué. Maman Kumbi, Kindi, Fona Tchaga, moi, instrumental. Ok, merci beaucoup. Toro Kega, na ma pipo, na watis de ton, na ebite ma pipo. Nga na okler non emission, na nga na bima, na zo tike lo mikro. Ok, na biso. Ok, na nga mikro ti. Ok, osa nga na biso, toka bo na biso na yo. Me ron to sili, sa po mo ya makasi. Mo ya makasi, yo ye bintengo yo gozo angay. Ça veut dire que pour la linga akaka yo tro na linga tro yo yo parce que na zaka mo lèse ba tumusu ba linga ba mema mema ngai suki ndenge nini ndenge nini ba ndo betu na ngomba komba ba tumusu suno be mission comprends muli ayambara ayelo na lo bangana. Merci beaucoup à papa Bovic Maso, hein, papa Bovic Maso ayebi sanga na grosse muli grosse muli nga na linga yo mingi po osala ka be mission na yo bien oyambara artiste ozo yamba ozo tu na yeba question na ye okota ka polémique te. Merci beaucoup, nous sommes vraiment à la fin de notre émission là, vraiment je vois papa Bovic Maso, David Olito Motomo bien, Eric Mendes Motonanzambe, Malolo Nzambaba Mama, Andy Zola London, tous pepele motema ya mame Milin Zemba. Ah, bien abisoka na wati zeto pour mame Milin Zemba lobi yemoko. Azozo na e charge habillement ya grosse mouli. 2016 yo na ebite wati zeto muna. Ah, n'habite, ma pipo qui est na bisora na watis de to. Et rosa la bisora, vraiment fait. Oba ben ngai. Numéro na ngai ezali 089 740 915 mama. Glace moulire. Yambirio. Ah, za za stare. Yango. Yente gale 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 inde yente ton ton da. Inde. Ye, za na na da la go da papier. Pona monangwe. Zaza stare, mama Afrika na mundwe, yambiriye, yango, mama na bebe nanga, Loretje Luvindi, hey, I miss you Elioti baby, ah, I miss you Elioti baby, yango, yentekede, tenta, tan, pru, tous peuple yambetelo. Oui, ça va bien, loco, l'an 2016. Ça l'a dit, t'es au loco, t'as papier. Pona mon angoué, Sogola matangoué. Yayan Sogola matangoué. Na yéglise libale zali. Na babouti libale zali. Na babi se mama. Osana nyoso mama. Osane loco, le kidiama. Osane loco, sombe la kabato le pango. Rakanakabrou. Sogola matangoué. Ogozwa li pamboli, hehe. Oza la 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 la. Oza na yamado, Doris eka yambe. Tous pepele yambe telo. Bumbu klak. Yimbiri kante karukud. Ah, Doris keba, keba na wa, keba. Ah, mama. What is the dog? Balobi 2016, 2016. Bwa kisanga, bwa kisanga, bwa keba. Nazongi. Sogola matangwe. Nous sommes là.